kalenga wanyi kwimba bishinzangu wa mukolo bosi. Woyoyo nalingi Yesu. Oyo tango, tango ya bikamwa ege. Oyo tango, tango ya polele, polele. Osali mobali na ngayo akobalayo vamela konga azalaka ta kokanisa chaque fois nasambelaka na butu. Amen, amen. Amen, amen. Nous pessimons mbote au nom de Jésus. Mbote bonne année, toujours bête de Jésus, ma boko ma kasi. Bonne fête, Zamba Pambo la dino. Zamba Pambo la dino, Zamba Pambo la dino. Aïe, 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 aïe. Jésus a Pambo la dino. On a habitué, si vous avez bien aimé, auto yaka na ba prière. Il y a ma casse, ma prière, ouais, c'est très dangereuse. Na mbula ya 2018 pour na koluka nzambe. Na ligina yebi sobo ete soki oza na Jésus te oza pamba. Soki oza na Jésus te oza na oza bilei ya bandoki. Yango na ligina yebi sa yo na 2018 eza année ya koluka nzambe. Toye ko yebi sobo ete Jésus Christ aza important na kati ya vie na yo. Soki na 2017 tu as eu à échouer bien aimé, c'est parce que on mi pesa ke pa na Jésus te. Mais en 2018, on a na posa, on mi pesa mobimbe pa ya Jésus, pour Jésus côté na kati ya vie na yo, asala makambo asika. Weza ki na se et tombo ma likolo, weza ki likolo ya bandoki et kitande na se. Oyo oko demere na tete, oko demere ne likolo. Weza grande équipe ya intercession, ya centre de réveil spirituel. We kambami na musali na nzambe, évangéliste Claude Kabundi Walesa. Mutu achami mafuta pona libération ya Congo, ya Kinshasa, libération ya monde entier bien aimé. Soki ondimeli nzambo yo, akotika yo pamba te, aza nzamba bilemo. Baye bandimela ye, atikana na bilemo. Baye bakangama na ye, bavina bango échangea. Bien aimé na lingo ye biso boete na temps ya kale zaki na bisika moko. Oyo bato babanda ko kende ko solobiko, c'était le Bethesda. Bien aimé na lingina ye biso boete lelo. Bethesda est né na Congo, Bethesda est na Kinshasa, est né à na centre de réveil. Au moment il y a Bethesda, ce qu'on voit Bethesda au couffin na maladie na yo. Mais les lots locaux ont dit mais la Bethesda oyo, quelle que soit ta maladie bien aimée, nazo yebisa yo okobika. Nazo ba na Bethesda ata oye na maladie ni quelle que soit ta maladie, ata ba lobby est incurable, ata ba lobby est sida, aucune maladie ne pouvait résister na Bethesda. Ah ou ata oza na problème nini nazo yebisa yo ezokende oza na nzamba kilo zambe tondimeli aza nzamba likolo soki ya yo nzamba asalaka te oya biso asalaka soki ya yo nzamba asalaka te oya biso asalaka soki ya yo nzamba alobaka te oya biso alobaka soki ya yo nzamba abundaka te oya biso abundaka soki ya yo nzamba alongaka te oya biso alongaka. Ya. Aza au-dessus de tout. Atoza na kati ya bureau. Atoza na musala. Atoza na kati ya wenze. Ata na salon. Alingi ko loba boye c'est bien aimé. Ozozo bana na yo. Okangi salon na yo. Okangi kuke. Bo vandi parce que moment oyo eza moment ya bénédiction. Parce que to lingi to sambela ensemble bien aimé. La prière bien aimé soki ozo sambela nzambe. Bien aimé, si tu es capable de prier, tu es capable de tout. Si tu es capable de prier, celui qui est capable de prier est capable de tout. Bien aimé, si tu as la capacité de problème, aujourd'hui, jamais. Prière, la prière des justes a une grande efficacité. À 2017, et Simba quitté. Mais pour cette année, bien aimé, avant on va lire la parole dans Luc 5.
Nous lisons à partir du premier verset, on descend. Comme Jésus s'est trouvé auprès du lac de Génézareth et que la foule s'est pressée autour de lui pour entendre la parole de Dieu, il vit au bord du lac 2 barques d'où le pêcheur était descendu pour laver leurs filets. Il monta dans l'une de ces barques qui était à Simon et les pria de s'éloigner un peu de terre. Puis il s'assit et de la barque, il enseignait la foule. Lorsqu'il eut cessé de parler, il dit à Simon, avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher. Simon lui répondit, Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre, mais sur ta parole, je jetterai le filet. L'ayant jeté, il prit une grande quantité de poissons et le filet s'est rompu. Ils firent signe à leurs compagnons qui étaient dans l'autre barque de venir les aider. Ils vinrent et ils remplirent le débarque au point qu'elle enfonçait. On acclame fort pour le roi des rois. Bien aimé, dans la Bible, 2017, nous avons battu la Kyo. 2017, nous avons salé makambo mais na katia vina yo. Na lingi bien aimé avant tout avancer, avant tout loba maloba, na yebiso likambo moko bien aimé. Nzamba bateli yo, il faut lobela ye maloba bien. Il faut paix sans zambe wana merci. Il faut tombola ye. Mais avant tout se plonger na katia prière. Azana posa na exhorter yo muke pour tango zokota retour ezalate. Tango ozokende mobimba. Bien aimé. Oueza Pierre. Les solo moko réel. Jésus aye akuti Pierre. Bazaki akutaki 2 barques. Ba barque ezaki place wana. Tango akomi akuti boyete ba Pierre basalaki butu mobimba pour ne rien prendre. Mais tango Jésus akomi ayebisi pi aponi kaka barque à Pierre. Ba barque ezaki 2. Mais pourquoi Jésus c'était parce que ces jours-là, Pierre était le choix de Dieu. En 2017, voisin na yonda azaki choix ya Nzambe, mais en 2018, c'est toi qui es le choix de Dieu. Azo yebiso soki na 2017, bandeko na yonde bazaki choix ya Nzambe, mais en 2018, c'est toi qui es le choix de Dieu. Tango aponi Pierre ayebisi alobi mais na katia barque, tango kosi na katia barque, bien aimé alobi, éloigne-toi de terre, poussa na musika. Pourquoi tango kosi na katia barque zoloba, poussa na musika mabele. Bien aimé sur la terre, na katia mabele, eza bisika wapi makambo nyonso mabe ezalaka. Eza bisika wapi ba péché tondi. Eza bisika wapi motema mabe vandi. Eza bisika wapi bandoki ba vandi. Bien aimé, si tu veux recevoir quelque chose de la part de Dieu, il faut te séparer, il faut t'éloigner de la terre. Soki oza musika na mabele te, okoze loko moko te liboso ya Nzambe. Na 2018 soki ozwa kité, c'était parce que ozaki plongé na kati ya mabele, on s'éloigna kité. Mais cette fois-ci, éloigne-toi de la terre. Okomona makambo mine na kati ya vie na yo. Éloigne-toi de la mauvaise volonté. Okomona miyaka na Nzambe. Éloigne-toi de la mauvaise compagnie. Okomona makambo mine na Nzambe. Tango akoti na kati ya barque bien aimé. Ateya silisi. Ayebisi Pierre alobi comme ça ndenga na silisi. Cette fois-ci okozo munyama na yo bwaka na kati ya mai. Pierre atala segi alobi te. Nous avons péché presque toute la nuit pour ne rien prendre. Bien aimé ozo na kati ya komi tungisa. 2017 mobimba. Ozo quel l'autre côté. Attends 2017 ozo quel l'autre côté. Je t'assure que dans 2018 bien aimé on cause l'autre. Ozo tikali ozo le lozo loba. Bilan nanga eza négatif. Bien aimé eza négatif te. Ce n'est pas encore fini car l'Éternel agit encore. Écoutez, yoka bana Israël ba yoka posa mai ba melaki mai. Tango ba yoka posa nzala esilaki te ba liaki man. Tango man elekaki ba liaki bandeke. Bien aimé, ce n'est pas encore fini car l'Éternel agit encore. Zamba ko salela yo. Ils ont péché presque toute la nuit par salakité. Je t'assure que Dieu na mbula oyo akokota na vie na yo bakamuzama ko salela yo batu bakokamwa bakozala bazotala boye balobi eza yoto eza vraiment mosusu. Tango Pierre andimi alobi sur ta parole je jetterai le filet. Bien aimé soki ba yebiso que non
Obuaka, okota na makambo Nzambe, ko douter te yondi makaka et ko sala mandenge ba lobi wana. Tango Pierre andimi bien aimé, la foi est une ferme assurance. Des choses qu'on espère, une démonstration, des scènes qu'on ne voit pas. On dit là, on dit le créateur du ciel et de la terre. On y est l'obizame et qu'on confie sa makaka. On est l'obizame et qu'on sala makaka. On est l'obizame et qu'on salama. Mais c'est l'encolo maman boko makasi. Azanzambe. 2017 estime makite. Tango pia andimi babwaki munyama bazwaki bambisi yango na lingi na yebisa yo 2018 tolingi to bwaka munyama tolingi to sambela Nzambe munyama biso to kobwaka eza prière yango bisiko zali na lingo se préparer aux oppositions parce que nous voulons crier à Dieu. Anna comprenait que la première des choses c'est quoi? Elle avait compris son état. La deuxième des choses, elle avait crié à Dieu. Les lois locaux comprendre, il faut crier pas ensemble. Donc on la Jésus. L'homme Jésus. Jésus. L'homme Jésus. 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 Quand on beleliye wana esi akiti déjà. Kaka no lobi wana esi akiti déjà. Loko esi akiti avandi, azaka na posa gloire, azaka na posa ba adorer, azaka na posa ba tombola ye. Na lingi bisiko zali, ozo tombola mungongo, ozo adorer, ozo lobela ye osabie, na peso merci parce que ozanzambe, obatelinga, bana ko adorer, bana ko lobela ye, bana ko lobela ye bien-aimé, bana ko lobela Nzambe. Bana ko lobela ye, bana ko lobela Nzambe. Bana ko lobela ye bien-aimé, bana ko lobela Nzambe. Bana ko lobela ye, bana ko lobela ye. Bana ko lobela ye, bana ko lobela ye, bana ko lobela ye, bana ko lobela ye. Lobela Nzambe, lobela Nzambe, lobela ye. You are the enemy. Azoyoka yo, azoyoka yo. Merci azoyoka yo. Toi pêche tes bonheurs pour ton amour Jésus. Toi pêche tes bonheurs pour tes bienfaits dans la vie. Toi pêche tes bonheurs pour tout ce que tu as fait dans la vie. Dis Seigneur. Les dieux de gloire, les dieux puissants, il n'est comme toi, il n'est comme toi. Papa, donnez ton nom, il te fait merci, donnez-nous ensemble, donnez-nous ensemble, on s'en au-dessus de tout. Yango to tombolio, yango to letolio, yango to eleveyo.
ya moto lobi osa au-dessus de tout. Mitema na biso kumusoni. Olamula yo nzambe eleki. Olamula yo nzambe eleki. Olamula yo nzambe eleki. Olamula yo Jésus eleki. Lokola yo asate. Oza nzambe. Oza nzambe. Yesu oza nzambe. Yesu oza nzambe. Yesu oza nzambe. Papa olamula yo eleki. Olamula yo nzambe eleki. Olamula yo nzambe eleki. Olamula yo nzambe eleki. Yesu oza au-dessus de tout. Yesu oza nzambe. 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 Bien-aimé Yoka, bien-aimé Yoka, tolingi tobelela nzamba kitavanda na biso. Peut-être eloko esaki boyete na 2017 makambo esimba te. C'était parce que tu se confié qui n'a pas tout au beau sanaki nzambe. Mais en 2018, tu se confié n'a pas tout tu se confié dans nzambe. Maudit soit celui qui se confie à l'homme. Bien-aimé biso, tu se confié n'est pas à nzambe. Pour tout le côté se confier pas à Jésus, abima perdant. Avant Kenda qui s'abaye ko la lobby, je ne vous laisserai pas orphelin. Toza ba orphelin te toza na papa. Akeko bongisela biso bisika. Tolingi tobelela ya kitavanda na biso. Tolingi tobelela ye bien-aimé. Akisa tuona na ye na katikati na biso. Loba nkolo Yesu. Kolo Yesu. Yaka. Yaka. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Yaka. Yaka. Vanda na ngai. Vanda na ngai. Lobela ngai. Lobela ngai. Papa balingi baboma ngai. Papa balingi baboma ngai. Balingi ba déshonorer ngai. 2017. Na lela kilelaki. Mais na 2018. Na yeko lukayo. Nakolela te. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Yaka. Yaka. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Yaka. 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 Ona komelela Yesu. Yesu yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Papa yaka. Papa yaka. Papa yaka. Papa yaka. Papa yaka. Yesu yaka. Papa yaka. Otara posera yo. Yesu yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Papa yaka. Papa yaka. Yesu yaka. Tozo kayo. Tozo sabela yo. Otara posera yo. Papa yaka. Yako vanda. Yako vanda. Yako vanda. Tozo sabela yo. Yesu yaka. Yesu yaka. Yenemebelela ye. Yebisa ye yaka. Yebisa ye yaka. Yebisa ye yaka. Yeneme yebisa ye. Yesu yaka. Yesu yaka. Agara posara yo. Yesu yaka. Azonuka yo. Yesu yaka. Papa yaka. Papa yaka. Papa yaka. Papa yaka. Papa yaka. Nous avons besoin de toi. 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 Nous sommes ensemble. Yesu yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Papa yaka. Papa yaka. Papa yaka. Yesu yaka. Papa yaka. Papa yaka. Papa yaka. Papa yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Papa yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Yesu yaka. Kozo lukayo yaka. Kozo lukayo yaka. Kozo kosate. Yako bana na biso. Yako robe na biso. Yako robe na biso. Bando ki bateremi. Bando ki bateremi.
oza wapi Yesu oza wapi papa tozoluka yo papa tozala posa na yo papa tozoluka yo papa tozoluka yo papa tozoluka yo Yesu oza wapi Yesu oza wapi Yesu oza wapi voilà posa na yo ça voilà posa na yo Jésus l'éternel Dieu yaka zamalola mimonisa zamalola mimonisa Yesu oza wapi Yesu oza wapi Yesu oza wapi Yesu oza wapi bien-aimé yoka yo kaka ndozo sambela wana nazolo banzamba pamola yo yo muto sambeli bien nazo banzamba pamola yo yo muto zana kata ko comprendre na lobi nzamba pamola yo kaka ndozo sambela wana ndefi na yo ezo changer kaka ndozo sambela wana nde ba demo bazo kweya kaka ndozo sambela wana nde Pharaon esi apakati mbamba kaka ndozo sambela wana Goliath famille na yo esi akweye kaka la prière des justes a une grande efficacité bien aimé nazo yebisa yo so yo sala ba prière et simbate mais nazo yebisa yo na minute soki nzamba fongoli yo biso nano toche moto te mais ne débandant de ces bandits de ça nano toche moto te débandant de ces côtés basi ba memi bisaka bien aimé ekosimba lisusu te soki ovanda na démon na nzoto pendant 30 ans démon wana akosupporter lisusu te soki ovanda maladi pendant 15 ans maladi wana ekosupporter lisusu te ozolelo ozobota te ozolelo ozobala te nazoyebisa yo bien aimé wana eza makambo akala. Bien-aimé, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Alléluia. Et toute chose est devenue nouvelle. Oh, il y a bien-aimé, Etikali, il y a Sikandé Komi, il y a 2017 c'est Etikali, il y a 2018, Ezande Koseka, il y a 2018, Ezande Kotomwama, Ezande ba témoignage. Azana pose bisiko zali, oze bisanzambe. Jésus sembolaka loboko na yo osimba ngai. Na 2017 misale simba kite. Makamutu simba kite. Bien-aimé, la main de Dieu. Liboko na nzambe bien-aimé. Et ratakate, c'est la main puissante de Dieu. Yangone forçaki Pharaon atika Moïse nabana Israël. Cette main-là va forcer les sorciers de ta famille de pouvoir te laisser, de pouvoir laisser tes biens, de pouvoir laisser ton bonheur aujourd'hui. Amen. Ozolobo kako tombo likolo ozebisa nzambo lobi kaka nde na tombo liboye nazana posa loboko na yo esimba ngai nazana posa loboko na yo esimba misala na ngai nazana posa loboko na yo esimba famille na ngai esimba situation na ngai banda ko sambela nazana loboko na sambe simba yo loboko na sambe simba yo ka loboko na yo sambe simba loboko na yo sambe simba loboko na yo sambe simba sambe a forcé Seigneur Pao loboko na yo sambe simba loboko na yo sambe simba loboko na yo sambe simba yengi sambe asimba yo asimba miboko na yo asimba makamo na yo yengi simba yo yengi simba yo yengi simba yo asokora yo yebisa loboko nzambe simba yo yebisa ya simba na loboko yebisa ye na lembi loboko na yo simba ngai yebisa ye loboko na yo simba ngai yebisa loboko na yo simba ngai yebisa ye loboko na yo simba ngai yebisa ye loboko na yo simba ngai yebisa ye loboko na yo simba ngai loboko na yo sambe simba esimba ni mbogo esimba ni bala loboko na yo sambe simba loboko na yo sambe simba yene lobele loboko na yo simba yo loboko na yo simba esimba ni bala na yo loboko na yo sambe simba loboko na yo sambe simba loboko na yo sambe simba loboko na yo simba loboko na yo sambe simba loboko na yo sambe simba loboko na yo simba loboko na yo simba loboko na yo simba loboko na yo sambe simba loboko na yo simba sambe
tozala posa loboko na yo nzambe bien-aimé yoka bien-aimé yoka tolingi tokotela bango tolingi topelisa nde moto tolingi tokota na kati ya kana bango bien-aimé basimbaki biloko na yo otikaki bango me yambala oyo tokotika bango te elo tokolanda bango ti na bisika bavandaka elo tokolanda bango ti soki wapi esika bazalaka tokokotela bango tokende na source toketi esika babomba biloko na yo soki biloko na yo babombango na kati ya mai ozoloba na kokota amen amen soki biloko na yo eza na kati ya mai ozokende mbangu bien-aimé kaka nde so na lobi soki biloko na yo babombi yango na mai ozoloba na kokota ata babombi yango na kati na seya likolo ya nzete ozoba na komata ata babombi yango na cimetière ozoba na kokota biloko na yo ata babombi yango na se ya mai ata babombi yango na kati ya fleuve ata babombi yango likolo ya nzete ata babombi yango likolo ya nzete ata babombi yango na cimetière ata babombi yango na cimetière ata babombi yango na cimetière ata na kindoki ata na kindoki pelisi moto wana moto ebandi kopela ozotombola maboko na yo ozobanda koningisa moto nalingi oningisa maboko na yo parce tolingi tobwaka moto siko tolingi tobwaka moto tolingi tobwaka moto soki ngana lobi ya foye yozoloba fe soki na lobi ya foye yozoloba fe kaka ningisa maboko na yo ningisa maboko na yo ningisa maboko ningisa moto envoyé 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 kana kopelisa moto na kana bango Samson azokotela ba Philistin azikisi bilanga na bango atumbi nyonso aravage tout bien-aimé ba Philistin bakangaki maboko te ba Philistin balekisaki ki musantu te bien-aimé ne soyez pas juste à l'excès ya maloyo tokotika bango te tokolanda bango tina buina elo tokolanda bango tibisika babata maka makambo elekaka pete tout c'est trop tout c'est trop bien aimé lelo tokolanda bango 2010 yo moni passe 2011 au moni passe 2012 au moni passe 13 14 15 mais pour la 2018 lobana komona passe te na komona passe te toningi to pelisa moto tango ba Philistin bakangai maboko te Bible ezoloba bakampe na Jidati na Leshi tango bazokoma na Leshi bien-aimé bato Leshi batelemi batali bango balobi bozolukela biso nini balobi ndeko na bino Samson abebisi biloko na biso yango toye. Nous allons vous les traiter tel qu'il nous a traités. Nous allons les lier et l'amener. Bien aimé, nous allons les traiter
tels qu'ils nous ont traités. Donc il va voir que là qui ont moto et qu'on a vu là yo, makambo simité, yo ko voir que moto fois 5. Bien aimé, un feu ne peut être atténué que par un autre feu. Il y a mon collègue. Un combat ne peut être atténué que par un autre combat qui est plus haut. Une parole ne peut être annulée que par une autre parole. Bango eza maloba nde ya bato balobi, mais ya yo eza ya bato te, eza maloba Nzambe. Dernière signature, eza epa ya bango te, eza epa ya Jésus. Baloba na kobota te, na famille na biso to balaka te. Yambalo yo kobala, yambalo makambo ego simba. Kaka. Loba nkolo Yesu. Na yeko sakana te. Naza na kanda. Yaba pa. Yaba treta kingai. Na ko trete bango. Neba treta kingai. Kolo Yesu. Yaka. Pesanga makasi. Bien-aimé, la Bible déclare que le cheval est équipé pour les jours de la bataille. Mais la délivrance appartient à l'Éternel. Les lois ezayo mutoko bunda te, ezande Jésus-Christ a bunda place na yo. Tozo bois que la bango moto bien-aimé. Bien-aimé, ozo kota, ozo banda ko pansa. Bien-aimé, si quand tu vas bomba que loko na yo, atana se mai, atana cimetière, ozo kota, ozo pelisa moto, ozo kota, ozo beta maboko, ozo banda ko beta maboko, ozo kota, moto ozo kota, atana se mai, ozo kota. Toute plante que mon père n'a pas sémée sera déracinée, coupée, jetée en feu. Bien-aimé, nazo yebisa yo lelo. Eloko to nzamba lota na kati nzoto alona na nzoto na yote. Nazo yebisa yo ekovanda te. Pour étranger nyonso lelo, il faut libérer yo. Bien-aimé, Jacob asali matanga plus de 30 ans. Azo sala matanga ya mwana na yete bien-aimé. Azotala matanga ya Joseph te, mais azotala matanga juste ya Elamba. Azotala matanga ya Elamba. Donc Elamba ezaki ya Joseph, mais makila ezaki likolo ya Elamba, ezaki ya Joseph te. Bien aimé zoto eza ya yo, mais maladi ezaki likolo ya zoto, eza ya yo te ba déficit de yo. Combien au côté na kati ya souffrance. Lelo bien aimé loko tu eza ya Nzambe te bien aimé na zoto na yo. Il faut ekende. Amen. Soki eza bobola ngana koloba, soki eza bobola yo lobi ekopela moto. Soki eza nini ekopela, so ngana lobi eloko yo lobi ekopela moto. Soki eza bobola ekopela moto. Soki eza bobola ekopela moto. Soki eza célibat ekopela moto. Soki eza kozanga ekopela moto. Soki eza stérilité ekopela moto. Soki eza humiliation ekopela moto. Soki eza blocage ekopela moto. Soki eza humiliation bana kopelisa blocage humiliation échec moto bana kopelisa moto bana kopelisa moto bana kopelisa moto pelisa moto pelisa moto pelisa moto pelisa moto pelisa moto.
Là où foulera la plante de tes pieds, je te donnerai cette terre en possession. Bien-aimé, na 1:5 Azoloba, je serai avec toi. Je ne te délaisserai point. Je ne t'abandonnerai point. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Makambo etelemaki na 2017 na 2018 ekotelemela yo te soki eza mobola ekokweya soki eza mobola ekokweya soki eza kozanga libala ekokweya soki eza nayebi te kozanga bilamba ekokweya soki eza stérilité ekokweya soki eza soni ekokweya yoka okosala eloko moko très prophétique. Là où foulera la plante de tes pieds, je te donnerai ces liens en possession. Ce que n'importe quel eloko bisiko ça. Ce que ça carnet au simbiango. Ce que ça téléphone, ce que ça kiti au simbiango. Biso pe dozo simbakaka na esprit au simbie loko na maboko, c'est loko le simbie loko. Bisiko za yo so luke loko, ozo simbe loko na maboko na yo. Et loko ano simbi na dingina peso révélation. Et loko ano simbi na maboko, eza téléphone te. Eza carnet te. Mais loko wana eza déjà possession. Possession ya nini? Et loko simbi wana eza nde année 2018. Loba na simbi 2018. Na maboko na ngai. Naza na possession nango. Oyo. Eza 2018. Soki 2017. Na possédaki yango te. Mais 2018. Na possédé yo. Na possédé yo. Talande na simbi yo. Talande na memi yo. Talande na memi yo. Yo 2018. Yo kangai. Oko yoka. Onga na zo yebisa yo. Soki na 2017. Oyoka ki bandoki. Yo kanga bien. Na 2018. Omonde na simbi yo. Oko yoka bangote. Oko yoka ndengai. Na possédé yo. Na possédé yo. Oza yangai. Oko yokela ngai. Oko yokela ngai. Na bloqué yo. Doki moko te. Akobotola yo. Akosimba yo. Banda kolobela 2018. Banda kolobela ye. Banda kolobela 2018. Lobela ye na simbi yo. Na possédé yo. Na kangi yo. Na bloqué yo. Na simbi yo. Na bloqué yo. Na kangi yo. Na bloqué nde yo. Eloko moko te. Ekokende. Onga na lobi te. Lozonga na lobi. Ekoko kisama. Demi na simbi yo. Na possédé yo. Na doba na simbi yo. Na bloqué yo. Na possédé yo. Na kata bomo yanga. Na possédé yo. Na kata viranga. Na simbi yo. Na simbi yo. Na simbi yo. Na possédé yo. Ona koloba. Yoko yoke langa. Ona koloba. Yoko yoke langa. Ona koloba. Yoko yoke langa. Ona koloba. Yoko yoke langa.
na bloqué yo, na simbi yo, na kangi yo, okokende pai te, okokende pai te, na bloqué yo, matoi na yo, efungwamela nde ngai, yokela ngai, 2018, ozambula na ngai, na possédé yo, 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 au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yoka, osimbi kaka 2018 wana maboko. Nalingi okotisa yango na poche ya pantalon na yo te. Nalingi okotisa yango na kati ya poche ya shembe na poche ya chemise te. Nalingi okotisa yango soki na veste na yo te. Veste okosala olali moyibi akoti ayibi yango. Pantalon okosala olali ndoki akoti ayibi yango. Mais nalingi na yebisa yo place moko kobomba yango. Po ata ndoki ya famille na yo akoka yango te. Ata mwana na yo akoka yango te. Ozoloba yo 2018 na simbi yo na lingi na bomba yo te na poche ya pantalon na ngai na poche ya veste na ngai te mais nazo bomba yo bisika moko oyo bayibaka te oyo basimbaka te eza na kati ya kombo ya Yesu nazotia na kati ya kombo ya Yesu nazotia yo na kati ya kombo ya Yesu bana kocha 2018 na maboko ya Jésus ozotia na maboko na ye ozobomba yango na maboko na ye na kati ya kombo ya Jésus manda kobomba na kombo ya Jésus na makila na ye na maboko na ye bakobozo na mote bana kobomba ngo bana kobomba ngo bana kobomba ngo bomba 2018 bomba yango bien aimé bakobozo na te na bombi na kombo ya Jésus na bombi na kombo ya Jésus 2018 na bombi otoko simba yote otoko moto na yote otoko simba yote na bombi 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 au nom de kaka ndo telemi wana ozosala heketa suka yoka kaka ndo telemi wana ozodeplace te kaka nzambe achanza chila amen asali biso ba nzambe amen bible ezoloba tel qu'il est tel nous sommes amen tel qu'il est tel nous sommes. Ça veut dire que ce que Dieu paie, toi tu le paies. Ça veut dire que nzambe koko sala yo pe koko sala yango kaka boye bité que bozamba nzambe. Cependant, vous mourrez comme des hommes. Écoutez, vous m'yébitez bien aimé. Ça veut dire, ce qui est en loboko, oya koki kotia na kindoki, abotoli biloko, bisope toko sala yango. Tel qu'il est, tel nous sommes. Amen. Aux autres loboko na yo, aux autres sangona kindoki. Et si kaka place aux awan, quand on a monde spirituel, aux autres loboko, aux autres récupérer biloko to etikala ki a 2017. Na ko ba botola kitango na ibandela uzaki na distraction. Bana ko botola cha loboko na yo, mona loboko ndeso kota, loboko ngwane zo kende, ezo botola, yangwane zo botola, ezo botola ezo botola, na botola libala, na botola mbongo, na botola sengo, na botola élévation, na botola ba voyage, na botola makambo nyonso bien, na botola kotomba, na botola succès, na botola kimia, na botola biloko na ngai, na botola nyonso na ngai, na botola mbongo na ngai, na botola nyonso, na botola nyonso, na botola kotomba, na botola sengo, na botola kimia, na botola kimia, na botola nyonso, na zobotola, na botola nyonso, kaka, yoka bien aimé, yoka ngai, ozozo loboko na yo ozotia na kati ya motema. Tozosenga na musali na nzambe, papa Freddy azo déclarer likolo na yo. Azo loba maloba yo zolanda kama maloba musali na nzambe. Oya ko loba na kati ya vie na yo neko kokisama. Ozo landa libonde, ozo loboko na yo otia na kati ya motema. Azo déclarer au nom de Jésus-Christ. Amen. Ce qui Pierre a sali ki musala bouton bazimbi cité maintenant écoutez na Jésus
Bible Zoloba Azouaki une grande quantité de poissons. 2018, Ezala année a une grande quantité de bénédiction. Amen. Ezala année a une grande quantité de guérison. Amen. Ezala année a une grande quantité de bénédiction. Amen. Il y a prospérité. Amen. Il y a épanouissement. Amen. Na combo na Yesu Christ. Amen. Et l'okonyons de moi qui na kata vie na yo. Toutes ces monstres, on zamba semaine qui na vie na yo, kaka siko na zo picoler yango au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Laisse que la paix de l'Éternel t'accompagne. Amen. Ici quand on se cause que tu vives la paix de l'Éternel. Amen. Et l'okonyons se cause au vivre paix ensemble. Amen. Et que tu vives aussi dans la grâce de Dieu. Amen. Grâce ensemble accompagner yo. Amen. Grâce ensemble couvrir yo. Amen. Grâce ensemble tambolana yo. Amen. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que toi, tes enfants, ton mari, ta femme, ta famille, vous dans la sécurité, il y a maquillé à Jésus-Christ. Zambe a assuré sécurité et biloko na bino nyonso. Et loko nyonso ko zo mutu moko ta boto la yango. Mutu nyonso ko meka po boto la yango, Zamba s'en charger na ye. Na so ba grâce en Zamba couvrir vie na yo, que tu vives de gloire en gloire, de succès en succès, de prospérité en prospérité, de guérison en guérison. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Bien-aimé, betela Jésus maboko makasi. Kaka. Beta maboko makasi pona makambo oyo. Beta maboko makasi pona wonza makesio. Beta maboko makasi pona wonza mazongi Seigneur. Bien-aimé, ozaki kao mena minute oyo esi okomi oke. Ozaki zéro mais alongolo na zéro amemio na héros. Ozaki pamba okomi na biloko. Ozaki mutu pamba okomi mutu mutuya. Amen. Kaka nzambe wa makanda bunyi. Bien-aimé yoka. Ozo pesa nzambe kaka merci. Pona makambo tu nzamba saleli yo bien-aimé. David azoloba, que rendrai-je à l'Éternel pour ses bienfaits dans ma vie? Mon âme loue l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Alingo pesa nzambe merci. Ozo tombo la loboko ozo pesa nzambe merci maboko nyonso tombo likolo pona ko pesa ye merci pona nyonso asaleli yo ozo pesa ye merci pona bozu apesio pona esengo apesio pona kimia apesio pona ngolo asali yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Opeso merci pona nyonso sali biso. Opeso merci pona ngolo. Opeso merci pona esengo. Opeso merci pona kotombo. Opeso merci pour la kimia. Opeso merci pour l'élévation. Opeso merci pour la makambo abeleli. Au nom de Jésus. Aux ensemble. Père éternel, Dieu merci. Aux ensemble. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Aux ensemble. Aux ensemble. Kaka. Il mérite la gloire. Il est Dieu. Il est Dieu. Merci. Bien-aimé, Tokomi Nasuka, il y a prié na biso bien-aimé. Où est-ce qu'il y a grande équipe, il y a intercession, il y a centre de réveil spirituel, où est Kambami na Moussa Nzambe, évangéliste Claude Kabundi, Walesa. Bien-aimé, kaka nde to sambeli boye nzamba koti na kati ya vie na yo. Kaka nde to sambeli boye vie ya sike koti na kati ya vie na yo. Attends, c'est que vie ya sike koti na kati ya vie na yo. Ça veut dire que ozaki na vie, mais ezaki vie te ezaki nde kufa. Vie ya sike yaka nde na Jésus. Nde to yebo to yaki nde koti Jésus na kati ya vie na yo. Soki olobi amen, Jésus a côté sur na vie na yo. Bien-aimé, ba programme na biso to sambelaka chaque dimanche de 7h30 à 12h30. Bien-aimé, chaque jeudi, tu as na prière na biso ya délivrance. Soko yé bien-aimé au côté délivrance, ata ozana problème nini. Bien-aimé zamba ko visiter yo. Soko yo samedi au côté délivrance ezali. Bien-aimé mercredi, tu as na prière et bandaka de 7h30 à 10h30. De même vendredi, tu as na prière bien-aimé mais yangwe bandakande na partir ya ba 15h30 ti 18h30. Na butu tu as na veiller. Bien-aimé, ce que yé au kokuta biso, bilome oto telemi pona ko liande ba demo, pona ko kwisa ba demo, pona ko lengi sabango, ko boto la bakisi, ko dépouiller banganga. Parce que Jésus azali boso banganga, aza au-dessus de tout. Azan. Zamba pambo na bibisi ko sali, adresse na biso, tozakande na avenue Bokango bien-aimé 205. Na commune ya Barumbu na quartier Beau Marché. To pesi bino merci. Au revoir Zamba bate la bino. Zamba bate la bino.
Oh Zamouane, oh Zambi, ukalenga wanyi kwimba bishinza ngo bukora bose. Oh yo yo, nalingi Yesu. Oyo tango ya bikamwa ege. Oyo tango ya polele. Ozali mobali na ngayo ekobalayo vamela konga azala kati ya kokanisa